osaleli ngai elekeli mokili mobimba yango epesenga koloba Yesu eza bolingo. Merci Seigneur Jésus. Betata mwa mololo asika. En tout cas, isinga kena photo to benata mon panzi. Okuna en tout cas bana quartier en tout cas. Yeah. La maman va solo les. Non, chalet. OK. Maman. Bon, yo moko moni de makambo kaki. Denge ba criminel ba kota na ndako comment qui m'a boma ko violer. Et ça n'a pas tant que na perdre. Moi si donc belé bana nga baza violer na éviter bakani ya na sima. Oui, ngabe kingo. Ça n'a pas. Ba dessiner le côté liso. Ba dessiner, ba côté liso ba dessiner. Ah, maman. Ba dessiner te baza ki ba criminel pas petoko. Baza ki ba nani? Ba criminel. Papetoko. Bo ba dessiner ba pas violer pour pas boma papetoko. Ah, bien bon, ba ki ba dessiner. Papetoko. Passion ngana yo kwa. Na pete ndeko nanga mwasi. Na pete ndeko nanga mwasi. Yaya makila nyo sobali abate. OK. Makila nyo sobali abate. Si. Oyo na bisao. Sa mobali, etaka mobali. Ngana mobali. Oba kwa ici. Asaba oba. Pesa ndeko nanga mwasi. En tout cas. Oza mobali. Sa place ki mobali. O komi lelo bana batikali. OK. Elo na yisa etaka ngano baba. Mbongo. Donc il passe. Nzambi nanga imbongo sele keka ko boy. Ah, boy ni. Yo tipo majoke boy ni kipwaka zaki na wana zitali. Papetoko. Papetoko. Aywa. Bato so mama mtio zo bete mama ba jonker na badi. Tena mama muziko mama mtafuta ngai. Mama mtalani na kaswele ngai. Mama iwana kai siko kwenye ni kai kama bomo takupe. Taima ubaba mama pina. Ah kati. Tutika na bana. Toto kwa mimi. Badesine na bana kuviole hata kutumkema so bana wala tumikali. Bazane. Surtout le mot photo qui courant de bana on visite nos putain na baso bazane. Siko papa, tu comme uvanda. To vumo fanda ate na mama moka mketo za hapo na mama tanga ndito okeni. Ah, ngabi na ko zongo nga ndala. Papa to nganda kwa. Osonga na upwane. Tuzana na matanga. Kusoyo. Tuzana matanga. O comprendre? Parce que awa talaka na quartier kuna bana quartier ba mabanga banini. Talaka ka mama lipasa. Ibongo. Mama lipasa ibongo. Atali ndenge atuka bana quartier na mabanga na banini. Menga na suli banga. Na suli banga. Na buni na façon ya satake mobali me. Te. Menga na bana quartier wa tu kopila ka bien. Ngai pona zonga. Seba moni lo binanga. Muti makeye kuzala te. Ikuvanda wa msabe. Izuleka pona zala wala. Eba bando ba mabango sakwa. Nekenda kimbo. Yamana ocholo ba awa. Tusana awa. Mama tamu. Siko ndetiri na lali awa. Bon. Kimbongu. Papeto. Isite pe. Sur moku. Nekenda lipangu te. Mbongu isite. Awa tuza. Pona mwa tamu je. Yaba ndiko na ngai. Tala ka bino mobo moni. Ya pasi na mutema. Pasi na mutema. Kwake. Tala ka bino. Asa mwana moko malamu. Acompanha. Mutema maba mukilio ya. Oto sala na kati. Kajimbo. Nana buda mbongo. Nana buda mbongo. Kaji. Madame Yahweh, Yahweh, bolingwa motema na ngai. Adonai, bolingwa motema na ngai. Nakola samokili sans valeur. Nakola tanga nanu te sans valeur. Nakoloka terre sans valeur. Nakona bala nanu te sans valeur. Lisolo ya Yesu oyo nayoka yango kala.
mais je t'ai fatigué ekolanda Jésus. Pasteur François atie ngai lisolo ya Yesu Masiya nga nandimeli Yesu yango na suiva l'air ezaki mpona témoigner na rata accident pema naza nango eza bolingo Jésus tokoma mpe koyemba ebelile nabenga mbima Yesu baoyo bazwi mpe diplôme sambelile. Bonjour docteur. Bonjour papa. Ngane na yepona nganoko ya bana oyo baza na kati. Ça va, prenez place. Merci papa. Voilà, lobi nazo ba. Docteur na ega na tuna état de santé bana mosuki. Ndenge. Ah bon, tu ambaki bango? Bon, mon centre na biso eza centre moko nous attendons de bamisusu basalaka soki malade aye ava basimba ye faut d'abord bapesa bambongo et autres biso toa bongo te biso soki malade aye eloko liboso tobanano na koyamba tosala les essentiels donc nde bayaki papa eta na bango tosalaki nyonso tongo tosala maintenant baza bonne santé Baza bien. baza très bien. Voilà, na sepelpela po motala kokutana na bango motema donc passe. Vous avez raison, il y a une facilité, tout ça est quand même essentiel. Donc, c'est quoi ça va? Donc, et ça va bien. Mais oui, c'est bien. Comme ça, on a comme ça, pourquoi? On a bêta tout. Ça va, tout ça. Merci, docteur. En tout cas, on a pas là. Pourquoi on a bêta tout? Ça va, tout ça. Merci, bien. Docteur, par résultat, ça fait un moment. Même si vous avez un matin, par résultat, vous faites un amour, docteur. Ah, mais pour moi, papa, et là, on a vu que les gens ont encore. Dans le domaine, ils sont beaucoup plus mais ça, ils sont un peu vastes. À chaque fois, surtout avant de faire ces résultats, ils ont taillé directement de faire ces résultats. Ils ont bon côté. Et ça, il faut d'abord, ils attendent tout ça d'investigation, tout ça, Et vous le docteur, oui, la santé, ça va nous. Donc, la santé, ça va nous aux yeux, ça va nous. Donc, pour le résultat, vraiment, on a essayé de nous amener, malgré la promesse, on n'a rien à faire. Donc, moi, ici, donc, comme résultat, ça va fort ce côté. Ce qu'on a constaté pour moi, réel, ça m'a zéro. Non, impossible. Moi, je suis comme un état. Il y a mon papa qui est amour, et si je m'abonne comme une asile, c'est ça, donc je vais expliquer. Non, papa, ça va calme. Ça va fort. Donc, ça va calme, mais les Italiens, c'est mon rêve, ça va, ils ont cru, mais on n'a pas le choix. Et donc, ça l'est déjà. Quand on a dit résultat, mais vous mettez que ça, on a tout payé ça. C'est le bon qui pose, ignorant. Alors, deuxième résultat, il y a moi, KRC, à Violende Salamaki. Et puis, on a constaté qu'il y a eu des problèmes de matrice et tout là. Donc, matrice n'est pas au bébé. Papa, pour moi, KRC, il y a un tour là-bas. Vie acte viol, c'est un peu violent. Il y a eu celle qui il y a eu moi navette et ça mais la kati et celle qui est moi dans nos Kersi après l'investigation et démontrer que Kersi a reboté du soutien donc c'est pour ça la fort on a aussi côté d'émotion ce sont des histoires qui arrivent papa ça va fort ça va arriver ça va passer ça va pouvoir payer et puis ceux qui ont pas passer papa on va passer pour finir et puis pour moi on a chassé le vie vraiment après le test approfondi de ça on a constaté moi on a hasard na HIV au télé na sida donc c'est que papa ça va fort ça va passer mais tout ça là le mieux avec Jésus traitement il y a bien de manière non c'est la malade donc le aussi déjà soutenu pour ma car qui c'est bima donc on doit plus en charge à mon malade non c'est très bien papa ça va fort la belle de moi c'est la belle c'est pas bien pour la il est normal oh Yesu tala bolamu osaleli ngai elekeli mokili biso na commune ebebi na ndenge moko ya mal yongo amoni ke non comme oyebisa yango eza mpo mona esenso soki kozala possible toki evanda kuna
parce que ana ko na ko na soni na utambo na nzela na réputation na bango nde baby na biti utambo andeni eza ba proposition pesa nga muni bongo vie na longola bana nga wana ke na mona kisenso est-ce que tout ça ndenge nini babisika bauti nalongoli quelqu'un awa nalongoli chance nalongoli réel na kizonga na bango kisenso obi vande mokili koseka ngai nalongola bana na nga awa bisika baza na vie moya bien e bakenda kisenso jika ozi makanisi wana oyebisa nga parce que fait tout ça ni dans cette réputation de na quartier et baby la personne na monique comme réputation et baby la personne vanda awa na ba sonia boy to lungo to ki senso pour na senso na mo yeba na moté to vanda les mo te biso ka azati na mamuto na senso côté atele to zalai kuna to lungo to komi na gombe eza makambu e komi biso ana gombe photo songa skol pa ngwa sko yebisa ngai eza yo okasona ni onaza okombane onga na komate naza na mbongo na makambo te bamona na zonga na kisenso bisika mai bisika badine zobo na zonga shika baniza conseil opesa ngai tina tuneza conseil ozopesa ngai bino bata liboso ko banoseka ngai nazongisa bana ngai na kisenso ngana seka yo ata se na ngai dada so yo ngai ndima tinga nazongisa bana ngai na kisenso sune na seka o ngaza pitina o donc desa on est passé ndenge mabise na pejika eleke ka ndenge moko yo na moni kene kisenso vie vous êtes presque à penser. Si vous commis au d'abord, mais moi, tu le pas moi, tu es bien à Gombe. C'est bon. Na moni mingo le bête. Wa petit la ngai. Merci pour le conseil, merci pour le lobby. N'ayez na boya mo quelque part parce que na mi talo na za. Mais bon tambusa nguti tambusa bobilo bosenga ba hotela sana ngabo minzambe obibo kamuna flan obiyo na base yonde ha titoke mambo esimba esayo osoda bena makasi yo bena wa ben chief na biso ndo sa biso couleur oui bien santé na ngeza be na ngi pena ba makili wana ti makili bocha wana na lingi yango vraiment te butika na vana non calme jene moni la copie moni ngombe tali ba santé la fo bunda na to sa ko mama minene to bunda pona yango to surmonter yango ablo ma ba santé lo mo mike boye embriye pe otika ngo embriye ngai flamme na rove nga ko flamme wa webi ongaza webi onga nazali et ce qui na lobby santé permettre que ce qu'ils ont permettre c'est nga fana zo relève na yo alors yango yango makelele ngena lingite ona lingite makelele ona lingite makelele bon jana eloko zawana biso tout ça na ba soda mambo etala biso foto lenda lobi na otoza na basi mo ndenga bapango moyo wana boye basi wana boye lobi fort na vandeka wana couleur na fandi na couleur bilengi chez Ike de bol wana oyibi bo place to kita basi mo wana boye obiso fais mon salaire ce qui va nani faut pas me faut indi ça va bango baza ba petit mikie biso za ba dama arrête na lobi bo flamme bien yo mtoza na sima na ngai fona luka dorte wa makasi ngo tetenga mauvais ben idara yi mauvais ben Ashik dada vivons ensemble leader président yoko yaka boye te na baporo boye kasi yango wana amo baboro tobaya yango ya polise obaya yango ya présence na biso toyeba moto akuyu mais soki bato tu bacomprendre botau fo yo mwenga banga soda dabidabi nde mabe
Na kanda. Ya plus pe na nzela. Yo, ngala loba yo ke ba yo ba ngala se. Tala. Vina biso nde abwe. Ya na danger. Ngalo bi. Toku finde to abwe yo, ide nini susu. Yo, yo ko ba ma vina nga. Ah, ko ba ma vina nga. Boka na yo. Yo, boka na yo leader, boka na yo. Yo kule wana ba maladi no be. Est-ce que vous pouvez me la maquille? Oui, tu es militaire. Tu es la maquille. Kabali solo. Yo, Pedro. Pedro, mon biso. Il est à Salini. Pedro. Pedro, Dazabwe. Pedro, Anasida. Leader. Leader. Allez, mais leader. Bien sûr, ici, il faut mettre au pénal. Mais petit, il ne tient de tout ça. Mais, so big up, maybe so a quantité. Mais, si dans yo, si dans non! Pedro. Je suis dans le les flammes pour moi, pour mon terreau, ça pour moi. Bonsoir, ça n'a pas bon, yo, la Bible. À partir à lobby, maintenant c'est pas que ça c'est examen. Toi, il va sortir à la sida. On a son mimo qui est dans la sida. Pedro, on a un bon maillot. Non, bon, mon Pedro. Je veux te dire pas toujours les fois. Dali. Yo ça va sida na yo. Oui, c'est bisous de nene comme ça sida. Arrête, tu vois puis bois de l'eau là. Arrête c'est ça Dieu. Mais abomi moi couleur que ba ça que on a boyé bani. Eboyoka. Moi accident à cause de Zidane. Ngana kufa debili bokufa. Sana oishi mbanga naona si. Cause de Zidane. Zidane ndiye ape usida. Zidane ndiye ape usida. Wadi ndiye kolobela. Sam. Malembe okap. Evinanga e baby. Ah. Sida. C'est le baby nanga baby. Yangate. Zaka pimbia. Atindo yindi. Oya mama zaki. Busana te. Ya. Boka nondeza. Bande pafanda ke no kutu liete. Donc on kutu climatiser rezate. Ndo vanda penser ka voler. Na penser te poignet. Ça na liete na vivre. Boka na ngata bino. Pour rezate. Mulunge. Ba téléphone ezakuna ba charge pour électricité ça normal. B. Maman. Déjà que tu côté première fois, il faut tout maîtriser kaka, tout supporter. Maman moi supporter na ngana ko kala. Masoko yo kam. Ngozi ta kite, otinga di banda. Mon pépé joyeux. Pépé, on dit mais c'est là on dirait c'est différent. Ah, déjà différent mais côté côté différent, il faut supporter quand même. Bonjour papa. Bonjour. Mais non, comprendre bien noté. La fin na katima kelele, quelqu'un qu'est-ce qui ne va pas? Tu parles trop, quelqu'un. Papa, le problème est que quand on regarde à Awate, il n'y a pas du courant. Ma camboutine Mais tu dois supporter non maman. Écoute quelqu'un, écoute ma fille. Naïb que yolinga va vie mon cousin Lix, naïb pas comportement na yo. Mets-toi debout. C'est ta façon de. C'est les marathons par le bas. Vous avez bandé ton matin, vous savez le quoi, il y a de vous savez. Pas encore. Il n'y a pas d'argent. Quel argent que toi tu cherches ma fille? Attends, tu es awa. Ça n'a pas pour moi, ngongamo mke, dit au fan de l'art. Et ce que tu es awa, l'électricité n'a une colabino. Et c'est na na carte na côté que papa n'a pas comme ça. Tu n'as pas chambre moi. Ni rien, ni quelqu'un, ni chance. Chance à l'oubaté n'a évité pourquoi. Et beaucoup de gars tristes, binonions, lembi, hein?
réel tellement tellement que tambo mon a tiré comme sur le sous chance est là non soit la chance oui que ça moi na moi c'est la mingi et na mima on mutema na nga longo la tristesse aux anango zana kimo zala ki na mokuna quelque soit la situation comment qui na bi que ça le passe parce que za moi masi longo la nyonso ana yanda ba ndikona na kati Amari Dada, nous vivons ensemble. Nous vivons ensemble. Quand nous allons, binomo boyi, pour meke pe ko camoufler na palanga ba pese biso kuna. Mais bon ana, ici mbira te ba luka biso se ko luka biso. Ne ba maele legite me bele mutabu mama luko na maele. Place na biso ya moto zima bele mswa. Donc mwana ay baninga wa mibatela. Kobi malibanda changala te bokanga so omona baninga na yo mibale wana bamona na te ya ko ngamona bete ba babo amona beti bango babo po bango baninga ba sopa disque so e bate ba kana utokine ko sana pale wana munduki itigale kuna pe telefone nga itigale kola kitu wana dossier penande ya ngwana ozoma ba luka biso po ba photo na biso za ka telefone wana na benda bino matoi ngalinga makila so monika ko panike boy na bimisi mwana pa flambongo to bongote leader yo do bomi da mbali oto tika ndambo ndambo majuju poto tika la combien flag ah to komi na base sika senga pe mamba sika soke senga pe comité sika to sa en leader yo ba to ba kufa yo luka ka eh flam boyete bo ça me ça bien te to so camoufler ku yo so luka ka comité flam boye ja leader moniza to kima nde to kima bola ke l'état nzambasi comprends oya lobana comité sika yebite ka bomi de personnes elo wa bosa na ngwana yo so wa bomi o sepe boyete boyoka ngaza sima kuna donc ono soma be na biso siama ndo lingi meli banda te so na beti rassemblement mutu tout yo kambela bien à danger après to y doser pe ba kepa yo natika mona kufa ta santé ko mina fam mba kopo amuna de na umuko madana suka so bozo décision musuke yo to omino da maladie fin de ozan yo to mundu ke bomi o te pa ke bomi o te bana de bomo ga flam le pays d'air sanga na se moto c'est toi ba e boy ba yo ke bana yo etali ngai te yo ba bana ba kapo yo na chom tu muta to charge sa fina yo ke mana longa na nga leader ke longa na Mais on sait quoi ça y est qu'on a un balouka yo au sanza vraiment hein pour que nous qu'on trouve que quoi sous que nos sanza il y a plein de sanza boy y a rien pour na balouka yo non comprends péter comme ça non dis non sanza toki na ndoko ki opema kande na emission wana oncle mutezo balukanga minicho na yeba te na yebisa bano ndenge nini nanu sango epai ya nani rien to quelqu'un to chance enfin et ça passe makasi mais moni na mwa en tout cas ba sana na ba rekela ba
choc bazokutana veke oyo lisusu oyebisa susu bana makambo oyo en tout cas nayebi te soki tokopete lisusu bana ou quoi. Mais oncle, parce que nous sommes là jusqu'à quand on a de bombes nouvelles, on a de bombes. Yoka. En tout cas, tous amis balles. Vous comprenez? Soit que responsabilité na yo est pour papa. Ok. Et là on a vu ça. Pour le moment, somme qui va bas. En tout cas, on a évité. On a évité. Vous a papa. Basala biso loko pona ko bomba. Ba ko yeba kaka. Donc, ça la papa. Pour moi, il aura et t'as qu'un noko ya bana. Il s'en a déjà passé. Mais na kutala, so to bito yebisa bana mbala moko likambo. En tout cas, wana na ebité. Parce que ça likamba nzaka te, nzaka te. Na sala nini kasi? Pesanga no, na sala nini pour ne pas non ko so garder sous hein? Et là on a ebisio boy. C'est là. Et son matango qui. Pour baza bana ba ko yeba kaka. Moi c'est sopati mais les lotis de bakanisa maman na bango bakanisa yumo na no ta place ça kutala medi ya igebe bol amitwisa makasi depuis bolongwa akomona na bino wapi mais na koyebisa ye bisika mokomi. Bonjour. Ah bonjour papa. Papa tabakimaka ata Busanja isika, bubuye msangati. Hata yimo ku papa. Papa. Uye bina soni bona kusa na pembeni na yo. Papa. Bon frère. Mais moi na kasi papa et papa au busala na ya sala ka. Ti pour un moment. Papa alors là ka bosanga mo kone senga. Senga nini oyo. Prince ni na l'état mandat de communication. Ba mo kone lungwe msala. Yoka. Quand même pour moi respect. Asa patron. Asa patron. C'est ça. Tala kaba oui makambo uchokutana. Niyebi oh na matanga na nelikati. Tito lungwe kule matanga ndaku na kia kusala papa ni wana kuluna wana. Gamu na doze moto. Ti papa pesi mbongo papa lungwe ndaku. Sasa silenga nione apesa ngaka mbongo nanga ne kanti nanga. Makambo chuzu ekiba ngate. Malembe po boisa lokula ozotumula pota, Isa lokula patron zo buka immeuble makanisi. Papa so bangisa susu bakweta. Papa so kisusu. Papa so kite. Nini susu. Papa sana no blessé na mutema. Makambo chokuta na gozo tango zo ya lisusu doki. Fo. Nkabi neza blessé na mutema. Bukilo. Noko. Uyebi neza blessé kulele libanda. Kana zo kangile papa. Nazo liske vininga. Kana kama la kula leta. Nikolo ya papa. Papa nga kilo. Mane ngade le yabu. Na yena ngato so kinda ni no. Poto ya tina te o. Papetoko. Na boni na poto. Papetoko. De compte final. Papetoko. Otara mutulugula. Vice gouverneur. Numéro mon. Papetoko. Asebra no makasi. Oh, ngane sala akuna mama. Papa wana tu. Mtu nyoza ibeta papa ndengeza kwa yeye ngane sala wana mawa. Papetoko. Papa. Yoka. Ele sibeta ka papa. Yoka. Mawa. Assez. Nous quand même c'est. Ah oui. Ouais. Tout de suite tana yo na boti bana nango moni denga ba ko. Ozomona tinde na oboza bana ngai. Si. Papetoko. Papa. Esa na zanki mbongo futa yo. Da. Oyebi ndenge nini to obande ofanda nanga Papetoko. Si. Et pour l'instant ba situation komi mama kei bana yo ebi bakande lekaki. Bon, ata mtu moko akufita na bana. Papetoko. Papa lo babongo ti. Wando kebekini. Papa. Wando ki. Uzalaka te mukolo wangu. Kata na bisio. Na. Wabiteke bana wana. So na zutala bana seke na moni ndeko na ngai. Donc yoka na bisio lo komo. Ma ouais. Kade na biso. Auti ko sala awa. Winner temps. Aye bisinga bo. Grand frère soki moyen eza. Luka quelque chose pesa Papetoko. Si. Ya bumilia quelque chose te. Na yebi na mbongo na yo. Fona futa Papetoko mais na ba état oyo pour l'instant na ndaku na fana. Esinga na ndo fana ndaku. Bon kana fana kisika mai izo chola kuna. Na ya mtu fana ndako ngana nzela ya pongia bien. Yoka petit frère nanga azongaki alobaki bo. Grand frère na kei. Si. Ngam na memela ka o Papetoko. Nasala na mawani ye. Sasa ye de toto yene. Asa sanga ndako na mawu. Kama tufuta nga. Bado
tu vous avez $1000 pour manger le caille. Nathalie, vous avez $100 pour vous permis d'endao. Mais t'as les gens qui ont commis. Mais comme vous l'avez pas comme ça là. Papa, même si mon message n'est pas, et pas président Willy Kassa, ingénieur. Ok. C'est quoi? Alors, papa malam, papa boto. Si, si. Ya mwana batindela yo bofa. Nesala unema we. Nesala unema. Ngani riske vie na po. Bate yesine. Baya kukata kura. Baya kata kura. Joka tiba ye kukote bana batu ya bashi. Ndio unabanda kwa mtata. Bwana mwana. Nesala tabazana bana bashi biboba wana. Basa wa. Papa toko. Papa Togo. Oyaki awa kosenga mbongo te kokangela na ndako nanga. Attention papa dimisa. Attention de. Yoka na bisalo. Contenu ya ba momo na olekisa na kato esika. Mbongo ba yibaki na ndako to ba criminel. Et nazoluka moyeni nazokisa mbongo ba mbongo. Pour l'instant Papa Togo na yebisa ko déjà mambo. Et nazo bandela koyebisa yo tala ndako. Charge abana kotangisa bango kofuta ndako Papa Togo na kokoka su te ko assumer charge na yo kena futa ko fin du mois nazo kokate pour l'instant loko na kokate fana no ndako ceux qui nabi fana na ndako ceux qui batini mbongo et pas petit frère Winner Tambi na opesa j'espère te yokani merci noko papa tout le monde ça va papa oh bateau adate zo upasa ngate papa mais yo za politique quoi eh papa nani wa ata za peta za mwana yo mais za patona ok c'est la père on est ngai tu na raison ngana ana yo recharge ok ana ko zona lambi yo na fini yo na betu yo balona denisi na matisi tel moto tete musa otana son tela papa moni bato boy oyi ba malédiction na fille ba malédiction na fille yo be kati fa kufa ponde kwa boy kati musique da yo ni ngai na yo na yo ni ngai wa oli musa yo ni ngai tena tunyo tel moto père na jala muso gana yela kimbo oko kubega nga boy ta mo na ko bete na ko jala mbo me vol bete ngai tel moto papa yo jala kula kati linga ya to mpantini ali mimi na yo sama tetu na na Petit, Bajo, Ima papa na ni bana. Talper. On ne fait pas. On ne sort de la papa. Il a pris des cabinets yo. Na papa, quand il t'a venu organiser. Avion il est qui t'a voulu qui maman, il est qui t'a pas patron. Gagne dans l'avion. Ça va couler. Parce que il va conduire, va me le tenda. Papa, yo on est comme batenga. Il est comme batenga. Bima kaka bima. Tel moto bima. So bando kibando yo mtano kenga bando bando kya tenya kingana kengiri na butu vile nga everything koma na kigonga bien pa nga ozo kisauka sikoa agent plus formidable jeune riche. Bon, moi, lelo na déplacé tek. Pas mon gars bimana a déplacé naï. Pour leader ça quoi ça. Oh déplacé naï. Mal on a pas fort. Le logo na pexo. Songa na za yuzo autorité. Basuka. Alpeto. Som ça madame taza doit sur moi. Ah, j'ai pas venu maintenant, on est oh, bon niveau. Non, c'est
Amari Dada. Vivons ensemble. Nous mourrons ensemble. Vivons ensemble. Nous mourrons ensemble. David quand tu as tant qu'on a baillé maille, le roi est là. Ils sont tous sautés au petit gala. boss plan maïbisa maï. Faut doser ma bloco ça là leader. Leader. Dans ce long bien c'est la biseau toi qui kala. Ozana. Kapo na yo. Kapo. Kamune asuka. Comprendre. Wala uti de. Na biboy. Rassemblement na bengi binoboy. Yo mo leader. Ngamda bengi binoko. Na ngaka na baboy. Omoni esa ngamota pasya. Mutosa kitana mundu kinesika. Kita mundu kinaloba. Amen asi. Baso. Yo pe kita mutosa kita amen. Yo pe kita. Kita melongara. Pedro eza. Ide matamula suna mundu. Ekenda. Oh, tu as mon opération, mon Dieu. Ah, ma. Tindika. Bon, viens récupérer d'abord. Et après, le baquet. Bana dosi place. Moi, tissu na netina ke battre baza. Papa Kirikou a benga bino leader. Bakêtre bali yango na ngai sabino boy. Oh na samoni ana poso travail na nga. Asa crime na nga. Atomba musapi. Oh pa moni ana poso travail suna nga te. Asa bandia na ba parcours atomba musapi na pesi bino mama. Il y a ope kumba vanisa. C'est que biso beto panza na ka ndeka décision zui. Mapena na ndino ka tout ça dans ka bungu. Pour le on a le bel au temps petit. Leader. Boso biso de faire musala to abe bangamba na tika mwasi na nga ndako na ndima sacrifice nzoto na nga so to sai musala mbongo yo lia ngo na batu na leader nga na tike loko ha nga na bana nga na parler ba nyo ka ma papa ba nga mona te to risquer ba vie leader. Ko be se sen ngo mkate o ela batu na yo do be sina yo ki yo te leader bo te fo ba pe ba yo maudwa na longa na amba moko. Waza muda magia. Fla yo tiga biwa. Jana tiga. Babo tiga na buke ma. Ana bidé petit yo. D'ailleurs et si bozo ba mbongo na bino. Bale betami ya des gars mutu twa zimba mona. Bon malu. E kamba yo na lo ba yo lo ba. Yo, non yo. Lima. Moi nyama lo mo pesi. Ça c'est ça té. Je m'en fous. Nyama yo. Ah mais la makila no ka sigwa. Yo bela kule na ba ko. La ba ko sigwa. Lima. Bobo ça na porte, bobo ça na numéro oyo. Leader, au moins on peut pas se comme ici bichou. Na papa ici posani. Makiona tangia pamba te. Tomela ba makia. Leader biso to sa noti suka. Oyo koya eya. Ici to sinyango. Amari Dada. Ashi Dada. Biso to lenda moti suka. Nous mourons ensemble. Nous vivons ensemble pour couper le monde. Regarde comment makila. Sima. Osima te mango sima. Oh Yesu, tala bolamu osaleli ngai elekeli mokili mobimba yango epesenga koloba Yesu oza bolingo. Merci Seigneur Jésus. Betata mwa mololo asika. Yahweh, Yahweh, bolingwa motema na ngai. Adonai, bolingwa motema na ngai. Nakolasa mokili
sans valeur nga kolatanga nanu te sans valeur